Shalom libota na nzambe libota oyo bokutami na ngambo wana libota bolingi nzambe mingi na ebi ete boza deja connecté na emission na biso oyo ya tubengi na kombo ya emission Tangwi Fuene izangai molinga mina bino evangeliste maku Tangwi Fuene izajiste Tangwi koki pona koyoka maloba na nzambe. C'est vrai que to siri ko lia oza mosuni meto komina tango oyo soki ko lesa oza molimo na pesi bande ko nyoso mbote na ngambo wana saira nga evangelisation moko bengela nga ndende ko moko tinda message leba eke tango ekoki momu na nzamba za wana poto partager to lia ensemble oza maloba na nzambe na pamboli bino wa fidelite na bino na pamboli ba nyoso bakola na biso nazala ko ndima eke nzambe akosala biso malamu. Nzambe merci ya wana bikama mokonzi na tondi wana kumisi yopo za nzambe na tiki tango ona sena maboko na yo tika fave pe grasa na yo nzambe loboko na yo sembo la manzambe na auditoire oyo onyo sena mo inikolo ezo wa isikate na kombo na sumasia. Amen, amen. Nzambe azama alamu na lobaka tango nyoso pwete nzambe azama alamu kaka pema oyo nzamba siliko pesa pisu na tongo na lelo esengi toza la reconnaissant ya koyeba o nini nzamba za kosana bomo ina biso nzamba lobisi vous êtes fidèle à petite chose alors ngai nzambe na kokopesa bino biloko ya minene alors somu tata fidèle te ya reconnaître quand même que na lamuki na tongo na lelo malgré na lete malgré na sili na salite ona ngai na sala menaza na pema nzamba biso za fidèle vous aurez reconnaître ngo nzamba opesa ya minene oyo na monite ya mwana bandeko na ngai na pamboli nzambe na tango oyo na kubosa na kapete tango nyoso kupambo la chaîne oyo ya Kongo mo Kristo za kupambo la mabota na nzambe eza kwa maloba na nzambe ke ne musika partout yo kuta meme kuta na Bangladesh ne sa solo za na internet na yo kolanda biso meme kuta na bamboka oyo eza vraiment ba benya ngo bamboka moko oyo kombo uta mso yebite okolanda biso alo ya mwana nzambe apambo la chaîne oyo ami ma chaîne o musika apesa ba orientation pe ba vision minene afin que chaîne oyo emonisa musika na pamboli nzambe lelo oyo eza maloba na nzambe toye awa pona kotatola monene na nzambe maloba na nzambe eza malamu mingi nazalaki awa mikoeleki na bandeko na biso tolekaki awa na papa na biso pasteur Aimé Zola apambolaki libota na nzambe tolekaki na evangeliste papi ha ye pa apambolaki libota na nzambe. Et puis lundi passé, tout le monde docteur honoré, qui est à Lisbonne, dans le Portugal, a parlé de ma casse. Alors, tout le monde a été dit que nous avons été en train de faire des choses. Nous avons amen. Nzamba malamu mingi. Maloba na nzambe ezabi malamu mingi. Maloba na nzambe ezobesa biso sante. Ezosala biso bolamu mingi. Ezako kangola mabota. Ezako bambola mabota. Ezako sala eke. Libota na nzambe ezwa oyo eza ya motuya pe ya malamu. Amen. Oui, tolekani na evangeliste papi l'homme de Dieu a parlé na biso makambo ezaki ya mozindo makasi vraiment nzambe apambole pa ya kutami bandeko nyonso balekani na esika tolaki beli mpe tolaki na mosala na nzambe alaki na evangeliste papi frère Somagloire Nongo oyo apambolaki biso pe awa vraiment interprétation nzambe apambola ye. Alors lelo tolingi to avancer quelque part, mais avant qu'on avance nalingi nayembela nzambe nzembo moko bola na maloba bola na mongongo te tamosu mongongo oloba te wayemba yango bongo te mais evangeliste Tangwi Fuene lelo asepeli ayembela nzambe. Ok, nzambe azwa lokumu, nzambe azwa lokumu, nzambe aza malamu, nzambe amalamu, nzambe apambola bandeko nyonso bakutaka ngambo wana tozana esengo makasi ya kolita lokwisi so po ebi nzembo yango okoki koyemba elongo na ngai nzambe nga na pesa yo nini nzambe na ngai na pesa yo Benga na pesa yoni Zambela ngai na pesa yoni Zambela pesa yoni
Mbote makasi pepenza na ibiote nzamba kosala biso bolamu mingi benga ndeko moko invite ndeko moko ebisaye ki evangeliste maku tangwi fwene aza deja wana pona wana kupartaje maloba na nzambe ifalega na imbe la nzambe petete ke uyebi batu wa imba kukole kangai me toyoka malobe mina kati na nzembo. Amen. Ok, lelo tolingito parle tolingito lobela teme na biso ezaliete kati sana ngambo mosusu kuna epai lipamboli na yo efandi pe ezali. Passons à l'autre bord, c'est là se trouve ta destinée et ta bénédiction. Passe à notre lado et aï que tu es à toi bensam kati sana ngambo mosusu. Alors pourquoi lelo oyo na mimi teme oyo yakoloba eke bato babaluka batelema bakene na ngambo mosusu pwete kuna epai lipamboli na yo efandi to kuna epai lipamboli na yo ezali. Eza important koloba eke moto soka liko sala resultat diferent to liko zwa ba reponse moko diferent esengi moto wana aningana na pe akatisa pe atambola. Alléluia. Moto koko katisa na ngambo mosusu te soki moto asali movuma mokote. Moto koko katisa na ngambo mosusu te soki moto atemi te pe amarke pa. Moto koko katisa na ngambo mosusu te soki moto wana akompane ke pa inazali ezala ngo malamu moto wana akovanda. Moto koko katisa na ngambo mosusu te soki akomprendre ke biloko oyo ngana zala ngo besoin yango se na zui deja. Mais soki moto akomprendre eke biloko nazala ngo posa sante o nazala ngo posa nazo simba yango te. Alo pona simba yango esengi ngai na pasere na ngambo mosusu pote na ngambo wana epai lipamboli na yo ekutami. Nazanga kwebisa bana na nzambe te koloba eke zambe apambola kabiso
pone sengwa ko pambola te menzamba pambola kabiso e paya za komone la biso aleluya e paya nzamba za komone la yo e za pambola paya nzambe akopambola kabiso na kopesa ke example nzambe tenwa yebisha Abraham abina Abraham sort de ta patrie bimana ndako na papa na yo Abraham pambola makina nute mes promesses za ki pona ye mais il fallait a obéir na principe ya malobala nzambe. Alléluia. Na zara kondima lelonde komoko a obéir na principe ya malobala nzambe. Petango yo ko obéir yo ko sala yango. Alors nzambe ko localiser yo et pay oyo ye azala posa amonela yo. Nzambe mona ka partout. Mais nzambe pombola ka moto et pay ya sepeli. Pay ya localiser et pay ya sepeli moto ala azala. Ça veut dire que ceux qui Abraham Abima kite na ndaka papa na ye angaza la difficulté ako prendre bénédiction ya nzambe. Alléluia maman. Amen. Alléluia. Ndekwaza ko ndima ngwazo ngisilangai amen mokuka monene vemba. Nzamba za malamu. Abraham soki ndima kite o nzamba ye bisakiye. Alingaka koza la bénité. Nzamba ye bisiye. Ngazo mbona na papa na yo yofo obima. Afeke na libanda kuna ngai. Na kopambola yo. Na ndaka papa na nzamba ebisa kiete kitale tombola miso la likolo o konte betuale. Nzamba ebisa kiete kambwana te. Nzamba pese ke ba promesse te ke non tu seras le père de la bénédiction. Mais tombo nde ya bimi. C'est-à-dire Abraham il a aussi traversé. Il a aussi passé à un autre bord. Alléluia. Donc c'est important moi la nzamba to comme la fin de l'année. Peut-être que tu as passé janvier la difficulté. Tu as passé février, on passe ma mars, on passe ma avril, mais là il y a une nouvelle à Sikalelo. Moulo ekosile lo ndengo zate. Moulo ekosile lo ndengo zate. Pour nous traverser à un autre côté. On va prendre un message lelo, on ekosimba yo, on ekorevolte vina yo. Maman a dit que ma message nous soit nzambe, après ça que vous révolte kabatu. Na âge de 75 ans. Abraham a dit de préparer la retraite de Makamonioso. A ce moment, il y a malbre na ye, mokolo kundangai, na likolo na mokolo chaboye. A ce moment, il y a terrain na ye, mokolo koufa, pour 75 ans. Et ça, je suis à désordre, te. Et ça, je suis à pèlerination, te. Et ça, je suis à migration, te. Et ça, je suis à moto à vendu, à colisiba na ye, puis à zone à bake, non, n'est-ce pas, boye. Na zone, c'est à l'ouap pour être beaucoup kundanga malam. Alléluia. Âge à balance. Mais Zamba a dit que non, malgré cela, on prépare ma caro pour être ma caro comme on ne m'a pas dit. Mais on a dit que ma caro. Après, on a dit que Pamba. Abima a obéir à la mongongo na Zamba. Alléluia. Les gens ont parlé d'une autre dimension. Il y a un autre bord. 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 Il y a Nana kwa sile ndere komo koso kati sina ngamo mosusu oko simba loboko la nzambe. Po ba ba kati sa ah ba zo ba resultat diferan. Alleluia. Moto to so ka do kati sa o wo ba sa le chek me ba ba kati sa na nzambe ba tia ve sa na ngamo mosusu ba twala vina bango e bongwana. Alleluia. Alleluia. Bible zo ba langa na mokana Hebreu na mokana Exode 14. Na mokana na Exode 14. Pasteur Tibé, nzamba pombo la mosala nzambe. Nzamba pombo la papa na sepeli mingi papa. Ndoko so gede muya. Ah! Nzamba pombo la yo. Nazala ko ndima lelo moto moko zo le kalanga mo mususu. Alléluia. Ne kolanga Pedro kaluvundidiko. Ah, nzamba pambo la yo, nzamba pambo lo papa. Na mbi ba mene ni nyoso tindi. Me lelo moto moko akolo mwana ngambo za, pote na ngambo mosusu. E puna ngambo wana, ah, oko sepela. Magri no tika na komeme yo jubuto kona 2019. Yoko simba biloko oyo, o simba kyo ngote panda toute l'année. Alléluia. Exode 14 verset 13 mama. Alléluia. Moïse porém disse ao povo. Moïse aí disse libota. Não temai. Bobangate. Estás quietos. Bozala na quimia. E vide o livramento do Senhor.
Bomona kokango la maya nzambe lelo. Ki hoje vos fará. Oh lelo nga nzambe na kosala bino. Porque na... aos egípcios que hoje vistes. Pote ba egípcia bona komona lelo. Nunca mais vereis para sempre. Bokomona yango lisusu te. Amen. Ezala bande comme susu ba kolanda nga meme diferé. Tana waka matea oyo. Ba difficulté oyo se tacha ki na nzoto na yo. Ay! Bokomona yango lisusu te. Amen. Ba pasi oye kanga kiyo oye kanga meme bana na yo oye kanga meme libana na yo lelo ezo kweya memo na ninga 10 ans après matela oyo eko simba yo peko bekisa yo pwete nzamba na mina biso awa eke botola lelo kokango la maya nzambe nazolo ba bien eke nzambe temi na biso alete pason a l'autre kote pwete toko katisi na ngamba mosusu. Una moto yo kwa kwa shuwe. Okatina noko na yo kwa kwa shuwe. Okatina evangelista maku tangwifwele. Okoki kwa shuwe. Pongape wapa fonde na katina mai. Menzamba kwa sana ngangolu pa za porteri ya nzambe. Nzamba kwa mkati na ngamba mususu. Menazoma na batuba kwa katisa elongo na nzambe. Batuba kwa pesa bumbo na mongolo na nzambe. Mama na ngari Clarisse. Soko sana kondima po yometo katisa na nzambe. Mama na lozo zwa kubika na nzala na nzambe. Alléluia. Bible la Bible te bana na Israël. Ba koti na boumbu. Na mboka na Egypte. Ba sali 430 ans. Et puis Zambe yemoko. A se souvenir. A yoki kole na bango. Yavala nende konanga na ngambo pa okutami. Soko zala pasi moko. Soko zala lesi te la pasi yo zalango. Soko zala lesi okobika jamais. E loko yozo seplena yango te ko sana nango ki kamarade de te. Alléluia. Soko sala ki kamarade eko kanga yo pe ko simba yo. Bala Israel passe le kaki makasi. Ba ganga ke pa na nzambe. Ba lola ke pa na nzambe. Na pasi na yo. Koza la moto la kimia te. Luka nzambe na ba jeune prière. Luka nzambe na ba retraite. Luka nzambe na ba vel na ba veiller. Luka nzambe na domaine nyoso. Zamba yebisi Mose na Exode chapitre 3. Alobiete ngai na yoki kolela bana na Israel. Lele pe na zambe, zamba ko yoka le pat joseyo. Tika makamba ko explique na pa bato. Ole ba ranga sali boye. Ole ba ranga sali boye. Luke longi na zambe, Dieu va te prendre et va te guérir. Alléluia. Ezamba bete ko luka basa na zambe. Mais c'est mieux plus que nous qu'en Zambé. Alléluia. Pour être Zambé dans la situation à Moutou. Zambé pèse à Keyano. Alléluia. Bible la Bible n'a qu'en Zambé si Mose. Ba qui n'a pas m'a dit pas n'angai. Alors n'a Zambé n'a kiti. Si qu'on a Zambé kiti a délivré bango. Si qu'on a Zambé n'a pas m'a dit une autre bord. Zambé n'a pas kati sa na bango. A kene na bango. Omoni po kene na destine na yo. O kene wana la tapi kurulate ba chimso la dodrum. O kene wana la tapi kurulate za ba jervis. O kanga miso zame mayo. No. O zame po ya ko sala. Bato le wame baza ko zwe shek. Baza ya po sana kacha langa ba mosusu. Me ba lingi ko travaye te. Ti da travaye. Fo travaye. O ko travaye koman? Na kokoluka zambe na ba prière na ba jeûne o kokoluka zambe Dieu va t'exaucer. Alléluia. Bana Israël ba mona kete c'est assez. C'est assez de Ptolémy pas ces amakasi. O kokose ba pas c'est ndé kolangai. Problème na famille. Ba bika ya za la poto. O ndé ba mona quelque part. Ba lagi ku ba tete. Me ba ba ga kikavuanga. Ozo comprendre que ça difficulté moko. Ozo que yo oza la moutura ba que non. Ba neki na ba zela. Ba neki na ba tchela tenga ya na zo rezu drango. Ba neki ba zwingo na ba la malamu. Ya la iba la malamu ezate. Ozo la yola les. Do moutu la zela les na li kamoko songolo. Zamba ako sale loko te. Pwete yo za les. Fou la preocupe ko la ba eke. Ngai. Na zala difficulté. Na zala posa. Eke, na kati sa la ngambo mosusu. Po la ngambo wana,
epai makamala mu ekutami pona ngamba ona epai sengu na ekutami passion a une autre bord sikuwa bana na nzambe resika oyo bakomi liboso ya mer rouge destination a te promise nzambe bete epai mili keko sopana epai miale kokita epai ya biloko ndenge na ndenge miale sera pe mabala moko avec la paix, ma financement avec la paix, santé avec vitamine A, mon nene. Alléluia. Si vous avez besoin de attendre, diable a cotique la yonze la facilité pour qu'on ne vers la chemin de ta destinée. Mais nous avons quelqu'un plus grand que le diable. Diable a commandé mille fois diable. Mais jamais à quoi colonga yo. Soko zana nzambe. Alléluia. Passons à l'autre côté. Oko zana gana bongo te. Mokili moutami nzembo wana zana la bongo te. Nzembo la bongo zana bongo te. Ami mou marchere de gloire en gloire. Kanga yasimali lo bata nzambo yo. Te marchere de succès en succès. Yon a ba koza mon pepe. Jean 3, 8. Oze mon pepe. Ba ko stoppe to tere ba preso vos a la lolenge moko. Non! Siko yo, mera rouge tere mi. Ba yon Israel pe, ba tere mi, ba bito okecha, nerenge nini. Po traverser a yon autre côté. Tu dois être un homme de prière. Fos a la mwasi moko a ma bonde li. Pour que ne vers ta destinée. Et ça va battre mingi. Ma destinée la bango va simba ngwe pa ya bato. Mais na zo croire le lo. Ba toi na bazo libérer destinée na yo. Pour bango va sala yo te. Zamba bete avant que tu sois né, moi je te connaissais. Tu étais où? Ozaki quelque part na zambe. Si quelque part où on a dit dans notre côté, qu'on a pas déjà maintenant que la promesse, succès à yo, gloire à yo, finances à yo, ma camarade ça va l'amener à yo, alléluia. Mais le monde, allez vous faire le contraire. Mais le rouge représente le monde satanique. Allez vous empêcher par Israël, va traverser à un autre bord. Amen, maman. L'image de l'opposition. Imaginez sur l'opposition si ma vie n'a yo. Et je crois à comme on a Yesu. Pas n'importe quel Jésus. Mais Jésus Christ de Nazareth. Alléluia. Bible continue à combattre. Et que Bala Israël batte l'ami. Mais Mose. Zamaïza ribota na yolo. Kangwa kamezo tambola te. Otele misiba na lobi lelo. Tozo kacha langamo mususu. Makambe ko simba. Okongwa la te. Kono le pesa ka solution te la musala na zambe. Bana Israel bale laki. Bana Israel bale laki. Men zamba zolo ba. Bozata na pari ya ko sala. Nazoba na ndeko moko za na pari ya ko sala. Maman, je vais te donner Josué chapitre 1. Nous allons utiliser chapitre 1 pour aller à Josué Zoua Makasi. Et dans le biloko, nous allons salaka. Mais dans le biloko, oh yonde fo o sala. Alléluia. Alors, Josué, partout qu'on y atta, et pesamelio. Frère, on est clé dans le soukou. Nous allons dire partout qu'on y atta, et pesamelio. Alléluia. Mais je sa Josué, ngambu na za loko fo sala, fortifie toi. Abimi landi sa yomoko. Et loko nzamba ko ko sala te. Tama moni ke moto, aza kapabla ko sala yango. Nzamba ko sala te. Alléluia. Et ça part na yo. Bato mingi lelo na anka boye na zela ka nzamba sala. Est-ce que part na yo so sala yango?
Masansi bana Israel bana na tabo kokomona makamonza makosala gani ngabatu batuna na fua kana chose ne marche pas atere mera bi no lomi aya makambi ko tambola. Alleluia mama. Elisa kutna mabinza la bitelo ibogolia mapa motateli mabia tatanza mawaza nzambe atafuli mafenetra lola biloka ukitatelo bi Elisa labio komona ngomu kulia ngote. Alleluia. Osana ha mama. Amen. Victoria meza delinu nzamba pambola o papa apartia a wish nzamba pambola o papa evite manda kumusina wish makota lobet evangelise tangu ifuwa nazawana. Alleluia. Mama, soki okati na ngamba mosusu te, okoza na meme resultat. Pauvreté si pauvreté. Viena yobara, malade sur malade. Il faut bana Israël ba longwa na Égypte. Faut longwa na Égypte e kangayo. Ponzamba bengi yo na ba grande chose. Nzamba bengi na makami nene. Moïse alobi, ba Égyptien o bozomona. Bokomona bango suite. Pasi mwaza watungi sayo. Okomona mwa suite. Poya lo olyo marabana zambe. Ezo simba yo. Ezo memarona ngambo mosusu. Marabana zambe ezo simba. Libera waza kina pasi. Ezo memangona ngambo mosusu. Marabana zambe ezo simba. Santena yo. Ezo memangona ngambo mosusu. Marabana zambe ezo simba bana na yo. Ezo memangona verta destine. Poya destine. Epa ba tombo la kamonoko. Ba tombo la limisu. Aaaa. Babi ye, to yete, wapsi babi make, imono kuame, kalufila kanako, lutela mono, vena longi. Aleluya. Wapsi babi batela ngai. Aleluya. Sona wakumina destine na wati babatela wakate na mokili. Ndebuna wakulala wapongite, butu nyoso balala kate, ezala wabutufuwa na wala kwa ulamuka. Ozulu kanzambe, olubi nzambu wale koki. Bata generasyon ngai. Basala ba kakamoboe, bakenali boso, bapesa ba komona baba batute, me batu basala komona baba na kiba renome, tila basala renome, me purukwa ngane ta oyo, aleluya. Mama langa Christina Tumba, zolo, zamba zolo na mwale sika na zakete, evandiyo, sa prosperite. Aleluya, aleluya. Kande matena zolo ba zamba akosala o quelque chose. Bana rabo temoniaka somone yoko sika benga tina message nazo kuwa bana kwa zo landa nebete nzamba zo mandeko moko nzamba zo malibota moko na une nouvelle destinée passez à l'autre bord bana isana nzamba kera ngamba mosusu pari promesse za osi ma miel na yo osi ma walangu na yo osi ma sengo na yo maye telemi. Hallelujah. Mère Rouge image ab obstacle na mukili. Ola poso prospere, yaza kwa mpeche. Ola poso zwa sante na ya bien, yaza kwa mpeche. Melalo, ozo kati sango. Yaba kwa zwa, meme na janvio kati ya ngote. Ba mwanyo se lingo kati ya ngote. Memi kolo ya tikali, ute lelo, ozo pasa nyene otre koti. Au nom puissant de Jésus. Oko sale forte, mais sa bandane tu es pas en zambe. Mais mare ke tu es pas en zambe. Le ma zambe yo tu matea. Mosa na yo lobi ete lelo. Nazo kati sangamo mosusu. Alleluia. Mama langa mele andongala. Ozo kati sangamo mosusu. Na ngambo destine na yo zali. Alleluia. Passons à l'autre bord. Mais yeba ke te ozo kati sangamo mosusu pa destine. Bobstacle ko zala toujours. Mais Zambé l'abisso a sa plus que l'obstacle n'y a son assiette na moi. Alléluia. Mère Rouge de Télémi a la assiette na promesse Nzamba Yesu a pesa pour l'église. Hein maman. Matthieu chapitre 16 verset 18 a la bisi ma yeko na l'obiete bango ma zona oba mais de nombre la bini ni polangai. Alléluia. Kone pende la foi à moutouté. Kone pende révélation moutouté. Zamba bi bino ba Pierre, bino ba Mathieu, bino ba Luc, bino ba Marc bolo binini. Pierre alobi, tu es le fils de Dieu vivant. Tu es le Christ. Ozamo poko ami, mwana na Nzambe na bomoi. Zamba jode Pierre.
Ezanzatete. Makira pete. Mais papa ngai. Muta révélé yango. Alors Yesu afungule monokalobi. Sur cette pierre, moi, je bâtirai mon église. Comme ça on dit la souka yomoko. Et les portes de ces jours de mort. Bikouke na koufa. Et que l'on n'a qu'à jamais. Bandeau qui m'a magicien. Bandeau qui m'a arrêté. Quelle est l'image de l'église? Pendant que vous traversez une autre bord, obstacle de Koya. Bandifrité de Koya. Pêche de Koya. Mon peuple, comment est au contraire? Mais il y a encore percé. Alléluia. Mais faut dans la moto. Oh, il y a beaucoup de ensemble. Alléluia. Passons à l'autre bord. Gavalanga ambassadeur Ben Jacques Nangola nzaba pambola papa Mama langamela nongala zuba amen nzaba pambola papa mama Évangéliste Guillaume Massiu nzaba pambola musala nzambe Ba Israël fuma quatre que la terre promise mais Mère rouge représente obstacle pour la bango. Mère rouge ne soit tellement libre sans moi dans la zambe. Mère rouge ne soit tellement libre sans yo. Le lot au percé yango. Ozo percé yango. Pour zamba beni biso. De gloire en gloire. Et ça la nana m'a un peu passé. Somme ça la zambe zamba tombalié. Success zanaye. Miracle zanaye. Babia simikikisi. Ozala nga majoli. On dirait ba nga bamwa ba na nzambe naturel. Or, on kouka sa la nzambe te la domaine naturel. Pour sa la nzambe, nous savons à Dieu de surnaturel. Babia nga kwa zate, e a jo zali sarama, po ya za nzambe. Alobi, boke ne vele nation. Ba mona ate ba osa anini. Ba kakatari, ba tambo ate ba osa anini. Pourquoi la grande joie ici? Nzamba zone qui sont ici, elle est là, zone les caméras rouges. Abi, la copesse abi no makasi ya aigle pendant que vous traverserez le chemin. On no makasi ya aigle. Ba sagala kina na moi passer. Mais à partir de lelo. Ah, Mateo est révolté yo. Mateo oyo est révolté yo. Et pas yo zo mono za. Mais c'est pas Amazon dans mon aïe. Il faut être en soi de 500 000 $. C'est tout à l'amazon c'est pas là. Mais Zambé t'en moussou. A ce moment on a tango. Vraiment le père va te sentir. Conseil à capon à l'aïe. David a dit bien rempli mon corps jusqu'à il déborde. David a dit donne sa corps pour l'aïe. Bon à tes sopana. Ce que sopani mange, je ne vais pas me mettre en. Ouais! Faut battre ma joie! Oh, il y a des appâts à yo! C'est la langue de Chimongela! Faut battre ma joie! Si vous êtes en Israël, awa, maman, Moïse a dit Bango, mais Égyptien, vous êtes en Israël! Image de Nyon sur l'Égypte, les esprits sataniques et démoniaques! Oh, il y a Kangan Zela à yo! Oh, il y a un pécheur qui est destiné à yo! Oh, il y a un pécheur qui est santé à yo! Oye empezaga yo su finas na yo. Oye empezaga yo e que o prospere. E que libara la vesa la libara referanza. O no puissant de Jésus. E zo fongo ma yo katisa na bopete. Na kombo na Yesu Masiya. Alleluia. Gloire à Jésus. Mère rouge ne peut jamais résister. Yesu alobi yango mama. Abiete, bikuke na kufa. Et que l'on n'a jamais église. Église est dans ma mireté. Yes, on va se mettre à mireté. Jour enlèvement. Même si on a dit sale 1 million. Sale, on est au ticket. Ma vie, on va amener vivante. Zala battu, on va battre la rabat mire église. Ningi koleka amnae. Sala bi sala. Vai ficar tudo. Nous vas levar nada. Mas
Azalmash vivas. Azalmash vivas. Hallelujah. Azalmash vivas. Que o Senhor vai sempre procurar um dia. Mas tem lá no versículo 14. Exode, donne Exode. Mas não é trop bougeté. Amen. Vamos ler o livro de Êxodo 14, 14. Amen. O Senhor pelejará por vós e vós calareis. Alabi nzambe akobunde labino. Nazo kwa nzambe azobunda ndeko moko. Azobunda la fami moko. Azobunda la ame moko. Nzambe azobunde la yo. Biblia biate ba oyo babalaki miswe pana nzambe. Bilonga mawe longwa na vina bango. Kola te longa mawe teza ya yote. Même les difficultés de Zawana, les gens qui ont été en train de se faire. Quand vous êtes en train de se faire, les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Donc, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se succès. Ils ont été en train de se gloire. Babenga popota mla na nyoso oza malamu. Pasi wana, difficulty wana, eza ya yote, eza ya bango, lokola yaki, mukwenda ini nango nade. Ae kendi. Abi, boko mona, nzambe, ako longi sabibino. Nekwa yambi angotina ngai, amen, papa. Nzamba longi sa papa. Nayabi sa bato, empêcher progression yaba oba kufela nzambe te mushoko resir po nzambe yaba nga kufa me nzambe na nga evangeliste makutangu ifwene ya kende gine kulusu après 3 jours po za gina misyo ako sana na se akia akuta yabe nok akuta yabe nyosu wakina seba Abraham arabina bangwa bibo kende ya kato matalabino nzambe na se kuwa. Après qu'on sait qu'on a yé, à mon isama, et papa y'a bato. Sauf si mi ba wa wana, moi au progrès, au progrès à l'été. N'a donc encouragé de komoko katisa, nangamo mosusu. O katisa koma, question malamu yangwana. Attachement à yon en zambe. Attachement à yon en zambe. Et puis on va encore remarquer que l'eau quoi zamabe. Ce que mon pauvreté, vous allez avoir 5 euros, 10 euros, 100 euros. Et ça, bien, on a une limitation à 100 euros. Alléluia. Comment on soutient Moussa Lanzam? Ce que nous avons bien là, qui est en Angola, en mars. Et ça, là, 800 à 1000 euros. Vous avez 100 euros, vous avez 100 euros. Vous avez bien dit pour supporter Moussa Lanzam. Moussa Lanzam, c'est Moussa Tatanayo. Mais ce qu'on est en Égypte, vous servir, t'es. Maman, vous avez Pharaon, abonné la qui Moïse. Abi Moïse, bokende na bino, botika bibuele na bino awa. Soba ni mwatu mila na nzambi mbeka bosa nini? Boya kozo. Neji po sevi nzambi te. Me Moïse abeka tali nzaka ya ngombe otika la wate. Atashma la yon nzambi. Ego sara ke nzamba sima yo. Akacho na ngamo mosusu. Magre ete ozo kati na ngamo mosusu ba vanye koya. Ba mère rouge et romani sama. Mais alors, bien, l'absence en Exode 14, 14. L'éternel combattra sur vous. Et vous gardez silence. Alléluia. De quoi on a échec, quoi, c'est qui a janvier. Et telingate. Y a mars, mais telingate. Y a ma même pé telingate. Mais bien, t'es un zambé lélo. Y a un zambé, c'est si je tourne sa ravine. Oh, y a un témoigné à l'heure comme au mot Christ. Je suis en Zambé, si je suis en vie, je suis en vie. Ce qui est en vie, je suis en vie. Je suis en vie. Je suis en vie. Je Trump en vie. Je suis en vie. Je suis en monopause. Sarah, c'est qui m'a joué avec une raison. Atali Age Naye, Atali Nzoto Naye, Atali Abraham Mukunge Gumbami. Ah! Oh, pour la nina, Sarah, c'est kaka. Ata yo, maman. Na aja, Sarah. Babio, obota.
Evangeli. Bola muna nzambe. Bola muna nzambe. Bola muna nzambe. Bola muna nzambe eko sekisa yonde kuna ngai. Attachment na nzambe. Soko pa dansa lo mo ka secret. Ko banga batute. Banga nzambe. Amona wa fulmi ya mwindu. Na sea usaya mwindu. Na sea libanga ya mwindu. Attachment na nzambe. Tika inikite, tika masumu. Kangama na nzambe, loba nzambe. Na landi tangu ifuene. Alubi paswa lotrebor. Kuna epa ili pambo li nangaye efandi. Ozana destino nzama bongi sapona yo. Destino na oba tuwa bako tala babi. Majoli. Ye, to yete. Fufuye msa maona muno kwa mboka sikoyo. Imono kwa ama. Kaluvila kaliko, kaluvila kaniko, imono. Aleluya. Zambe mudasala makamona. Mukolo sala kome na zemi. Bata mboka bakome ki trouble. Babito yoka te to monate. Me ba moni pe ba yoki. Ba yepe abeti porta bimi. Azo sanza. Ona ko vana so ina muna wote. Ah. Bola muna zambi. Nzambe ya kose kisa onde kona ngai. Mefora konete kena ngambo na za. Hey mama, makambo izo marchete. Fonga na salapa. Zala makambo muta kose, zala makambo nzaba osa nini. Ser na amirei mapuni. Zala makambo muta kose, zala makambo nzaba kosala. Tozana Exode chapitre 14, verset 13 à 20. Passons à l'autre bord. Fonga kena ngambo mosusu. Nangambo wana, papa zwa kutomu na suwa tali babi, yeto yete. Mama, wabi zemi ya sara, imisa kwa trouble na mboka, batu wabi nona ajo yote, makamoto yoka yangote, oyoka yangote mesali ni, esala mipe yoka mi. Mukonga brame bukani, zote lembi, sara mina osa ndende nzamba babi okozwa mwana. Rema to mokwa to lomona pauvreté sikoyo yo yemisa nzambe kaka posa motema na yo okobenga nga okolobete fashise maku na chwaki na janvier na chwe na février na chwe na mars jie meme chose ba mwa musu na boy kotanga menaje so lelo nzamba zo mema yo na il autre bord nzamba zo mema ngambo ya destiné na yo mère rouge se présenter maman. Bala Israël va suka la mer rouge te. Alléluia. Prophète Alain Diza. Nzamba zo mema na dimension mon super à une autre bord. Maman nga Sylvie Eli Congo. Nzamba zo mema na dimension mususu. Alléluia. Ndeko nga Bertrand. Ah mon sala nzamba nzamba pambolo papa. Nzamba pambolo passé Bertrand. Alléluia. Mais ça n'a pas qu'à moi, il faut ça, les gens en mettent. Zamba, c'est que je reçois ma promesse. Et pas on y a déjà pas ça, mais lui. Mais t'as un commis. Faut que je sois à l'île d'ici. Abis, c'est une majolie. Fortifie-toi. Milan d'ici, yomoko. Zamba, il n'a pas capacité à l'île d'ici, je souhaite. Mami, je souhaite fortifie-toi. Et ça n'a pas qu'à moi, il ne faut Milan d'ici. Quand c'est pas un gambo, ça va, t'es pas un gambo, on a. Mais chèque, ça va. Souffrance zawana, difficulté zawana, esprit limitation zawana, passons à un autre bord. Même Jésus, alloba que le quoi la maman. Avec la discipline, non, passons à l'autre côté. Alléluia. Ville ailleurs, ça vient succès à succès. Avant mon kili, vous allez quelque part dans Zambé. Pour lui, je te connaissais avant. Maman, vous allez maman. Ça veut dire que nous étions quelque part en esprit avec Dieu. Et puis, nous sommes, Kounanga, il a pensé comme ma promesse à ma lame. Mais le diable a son frère ma promesse maintenant. Maman, diable a dit, hein? Diable a bundisaka et toi la batou ma casse. Nate une église. Esprit à Hérode. Et bundisaka progression ensemble. Vous avez la maman jolie. Hérode a bandé le même message. Aïbo, que le bon monde a eu son monde, il y a bien un adoré. N'as-tu là-bas une église? Est-ce que Rod
makambo ya lobaki akele kwa adore Jésus angako sala ngo pa angako sala ngo ti po biblia la biblia ke son cœur était troublé po mon étoile sigeye ala no se bele l'étoile la yote ako kwe yo nom de Jésus fongenga mama langai fongenga papa langai bana la ufu bangenga santé la ufu bangenga maloba flatterie ba Herod bazana ngamba liko empêcher batu bakena destiné aibo kenda abi abonde la bango bo kende so monica ka moi aussi je viendrai pour l'adorer yango sala nga pas batu ba confier maloba batu balobaka alléluia Bible bila ngawa weke zambarobi vous regarderez ce que l'éternel Moïse abi vous regarderez cette combat za combat ya za et puis la 15 maman Bible le binabiso l'éternel dit à Moïse pourquoi s'écrit par les enfants d'Israël et qu'ils marchent alléluia alors pas de difficulté écoute ami t'aimes la bichou à l'été passons à l'autre bord c'est là ta destinée c'est là ta bénédiction alors Zamba le binabiso Moïse bakanga mino kobale la lelate Zamba l'ingaba mirmirte onga bina famia ngo zotungisanga onga meneza benoko wana penda lobe somo lposo mita olianga yi ekosale logo te pa nzambe nzamba na posa bato baza bata mabonde li bato bazo lukelongi na nzambe bato bazo bwa mabumu na se alobe te ngala ko lia tena komela te ngala ko simba nzambe na vila ngai bana ngaba ko simba nzambe haleluya bato na ngenza mamoni samaka e pi nzamba za contre bato abwa ko sala marche bato ba telemaka soko temi résultat na yoko zale le même okoko temi na yo 24 ans place moko résultat au chargeté alléluia nzamba abila moïse abi yebisa bango nanya yebisi bango batelema yo vanya ba wakadisi ya docteur a yebisa kiyo ke yoko zwa mwana te kuba trompe za bouché yo mwana paso docteur a yebisa kiyo ke diabète lo okufora ngo yo bala paso ba yebisa kiyo wa financier ke yo zala mutambongo te bala no bazama yele te nani a yebisi yo ofani sa makanisi wana yo fo telema o changer parole o lobe te pa yibalba ki negatif nga na zo sele positif au nom de Jésus ko sele positif na kombo ya no kote pwe ko simba te ko sele positif na kombo ya famille te pwe te yo so ko sele zambe Jean 1:12 la Bible dit ça que baba pesi mitaka pa nzambe bakomba nani majoli bakomba nzambe bakomba nzambe alors tango yoza mwana na nzambe yeba eke nzamba zo bundela yo haleluya haleluya et pas une négative ala ki kote mula makansite a ba resultat na pena zwa ki o tela mali na ba resultat pourquoi nzamba bi marche Les bonnes résultats, yo zwa ngola ko confesser positif. Ayo résultat la zo momona yo. Mais la zara la vérité, c'est Jésus-Christ de Nazareth. Pour tellement que moko moko, alabi vrai, résultat la ngola réel. Ba no bela ngo, mais moi je suis la vérité. Alléluia. Vérité za Jésus. Ba docteur bon ba tika ki doctorat. Pour monique mon moto déclaré ya obota te. Ba trompe bouché, ba matrice bouché. Même mon toi ni ma passa. Yami balete, yami satute, yami lete me a 5 ma passa. Docteur la Bible a pas son licence. Alléluia. Nana ibiso tele mela. O tele makaka ba resultat wana. Nana ibiso ke yo go zwa mbongo te. Nzamba mina mosa bi e loko ba be ba sali. Nana ibiso bango ba tele ma. Ye fa ba kende. Ok, pendant que les choses ne marchent pas, ils attendent au photo tambola. Tolu kelo ngina zambe na lobete nzambe na ye pai na yo bana nga bakoza la boete santé nga koza la boete nzambe pesa nga ba promesse ono zanga li bosola ngai mere ruje tele mali bosola ngai e buri sali bala la ngai espoir réclamation nzambe ba luka kayé alléluia so li bomona na simba te nzambe evoka kayé obi lelo ah na j'espère Josaphat nous allons invoquer l'éternel Le lion aux esprits à Eli n'a qu'un vocal exame afin que moto salanini moto se serait quitté consommaka ba oyo baza ya yete alléluia n'abete batu na nzambe mingi ba la compte ko batamu suke non tant qu'il n'a pas moto te wala za mabete bango ba yebi mais non ba yebi
Zambe a devora bato akunda bato musula ba moyi afongoli mabele abina teyo na teyo yokite metuza la taya grass nzama zobesa tango mena bawa zo bundisa ba mena ruje nyoso kuma mena ruje za batu lelo pasale yo na kote mama akam so mauvais témoignage pasale mo sala yo azoti na basi malinga yo pour filmer yo ba ma témoignage ya lukuta esimite ayibo to luka moye to tia to luka ba desse mususu et puis to sala tisa voix na ye ezo simba rate ce sont les mères rouges. Alléluia. Mais wana bato modele wana bazo bundisa sumo sala nzambe te bazo bundisa nzambe ye moko si onda na ko bundisa nzambe alonga na mona te na yokati. Alléluia. Bible continue kono ba. Alléluia. Bible continue kono ba na verset 16. Qui enlève ta verge? Ami, il y a tombara ringenda na yo. Tombara zete na yo. Simba tiaku. Alléluia. Pega tu avara. You need to have something in your hand. Alléluia. Simba yango, simba yango. Tango zo bonde lo bin zambe. Na zo zo zina zete te. Menazo ya na kamba na Yesu Masia zero ya fungwa ma yo ya fungwa ma basi pika sisi na pita ngeza lango reyel menazo be la verite la situasyo oye c'est la fin de Jesu alimu zami anye anye trakasa na boru mosusu anye okata na ngamba mosusu alobiyo tifuna kota prier la 21 jours tu prea maya nini kendele. Daniel a sali 21 jours. Pendant que j'ai mis la prière, abinza mena kumiso na tondio. Po yo ziba sije nyo sona pesi. Na kozile kogisama. Nzambe mi Daniel yango te. Dès le premier jour, oyo se pezo mi kiti so lukangai. Ngane jizo sakio. Soko Daniel a sima ki yango te pourquoi. Abete le prince de Perse. Abi milimo mabe kangi yango. Mama jolesa na batu epele lelo oyo. Ma pomba la bango, il fallait ma simba yango. Même 10 ans passés, même 9 ans passés, même 8 ans passés, même mois passés. Maintenant nous simbi yango te. Et le chef a pèse, l'esprit satanique a se contrôlé yango. Maintenant je déclare lelo. Et tant que mon sang la zambe. Bénédiction nyoso oya yoba kanga. Bénédiction nyoso oyo molili simba. Bénédiction oyo nyoso bakanga na mai. On a zamba, n'a pas zete, et nous allons libérer au nom puissant de Jésus. Alléluia. On a dit que tu es la moquille. On a dit que tu es la moquille. Eh, il peut sentir la yé, tu es la moquille. On a dit que tu es la moquille. On y a qui pour na yomoko. Tu es la Daniel. Tu es 21 jours pour la moquille zambe. Pour traverser notre bord, et ça la procédure pour ça là. Et ça, ma cabo fait ça là. Oh, ça là. Ce n'est pas garder ma dosse. On l'a dit sur ma coso. N'a ce moule, on t'a couillé. Dans mon atonie, la commission. Tiens! Et ça, ma cabo fait ça là. Pour traverser notre bord. Ma disciple, le bada au Katalangama, mon sous. Alléluia, maman. Mon pépé, y'a qui au contraire. Gloire à Dieu que Jésus était là. Alléluia. Et y'a la loge à la Yesu. On s'est obligé à traverser notre bord. Maman Clarisse, on s'est obligé à passer notre bord. Maman, mais il y a les choses qui ne marchaient pas. On s'est déclaré en Zambé au salon Golo. Bande qu'on n'y a pas la ligne. N'a pas qu'on dit que Zambé a conseillé qui ça. Bande donnez-vous au changé qu'à Siko. Bande donnez-vous au changé l'obité Siko. Peut-être résultat là, on s'est en appris. On s'est dit un niveau assez, mais promotion à Yoye. On a une difficulté solutionnée. Au nom puissant de Jésus. Botika bakamola ou bakamola na zeba simbi kisite kisite. La puissance de la parole. Zama saki mon kilanin na maloba. Alléluia. On est capable. Yo na makamola négative. Biso okufa kana ba 60 ans et bisio. Okola mikuele mbi na karu na okotso okotso. On sent la différence.
Donc famille loi la famille na yo et l'on change à partir na yo. Tant sur la famille mon licencié à la rater. Mais les lois a licencié. Loi la famille quoi? Alléluia. Na quartier ou la famille na yo. Avant ma bala yo, ma bala moko na bino. Et il faut botana na ndako. Après on va nous soit balier. Mais yo zo break en nom de Jésus. Alléluia. Baba la rien d'été. Et ça va mère rouge et terme ibana Israël. Mais on a quelque chose à cause ça là. Nzamba ici Daniel nazo tinda. Un ange puissant a ko libéré. Mais aujourd'hui, Nzamba zo tinda pour la situation là yolangai. Au tinda agité. Jésus-Christ lui-même. Alléluia. On a vanni la boba baba la papa. Yewana zoya azo pesa o victoire. Alléluia, tout est accompli. Alléluia. Tout est accompli. Alléluia, tout est accompli. Oza obligé te. Oza obligé te ne konangai. Da mele rujo zolo balelo. Oezo tika nangamo mususu. Bandoto mabe. Olota noka ndoto bazolo andayo. Ezo kwe yo no de Jezi. Alleluia. Zambe tona nzamba za trop puissant. Trop puissant. Trop puissant. Nzamba zomsa Abraham. Abi Abraham, marche devant moi, sois intègre. Tamba le bosso langa za la sembo. Car je suis le Dieu tout-puissant. Ma monsieur langa le banini. Angam se jiske Abraham. Ngana za capable ko sala nyonso na vie na yo. Alléluia. Et nzambe wala kala leona memelio. Aza capable ko sala nyonso na vie na yo. Aza capable ko sala nyonso na ba vie na biso. Mais yo zala na tâche bona za. Gloire à Jésus. Ange, à quel nom est-ce que la cima?
C'est l'image de l'obi. Ya Saint-Esprit. Mama verset 20. Kene maleme pola kene opena lingala. Ha. Ndeko mwazo katsa la ngambu ya isengo. Ndeko mwazo simba oza ki désespéré ya vina ye. Po elongo na nzambe. Toujours de gloire en gloire. Avec Jésus nous ferons quoi? Des exploits. Il écrasera. Ah! Et ça va faire juste tangui fouet de temps de ma cambo. Ngana tangi kotanga. Avec Jésus nous ferons des exploits. Exploit mon côté, mais exploit est belé. Il écrasera. Boya Rosala, ennemi à Oazolu Kanzam. Alléluia. Continuez, maman. Il y a entre le camp des Égyptiens et le camp d'Israël. Ya akabali banga momi bale Egypte, bana l'Egypte, na bana l'Israël. Y a nouve era escuridade para aqueles e para estes esclarecia a noite. Bibla biate, niwe. Era escuridade. E como aqui molili pola bana l'Israël, bana l'Egypte. E para Be pona bana l'Israël, e como aqui Nazola babu ndeko nangai. Omoni bokoza la demande moko bino mibale. Bino babu ba bato moko asemla mo asemla raté. Mais oya yezo bima flou. Mais oya muningezo bima clair. Bo finiki pe kueti moko. Mais na tongo bokezo ba résultat za différent. Siko yo lo baraki ah ye ko demtsa sala inde nini. Attachement na yo na nzambe. Koluka na yo nzambe. Ba sacrifice na yo na nzambe yangwe ko sala eke na ngambo ya Egypte za la molili na ngambo ya nzambe za ni majoli lumière allez on sait les formes au côté po benda lumière na vie na yo et ça accepter Jésus na vie na yo abi même chose niwe moko kaka mais na ngambo la molili yango na zo déclarer molili na ba nyoso on va poursuivre vie na yo Libota na yo, bana na yo, santé na yo, finance na yo, bana na yo, prospérité na yo, destiné na yo, bazwa na molili, au nom puissant de Jésus. Kino ba bango na mitema na bango. Malingi na mabebe pona nini? Yo sala bango nini? Ba tungisa bana na yo pourquoi? Bana na te walikuwa na liwa pona nini? Yo ba nzambe molili na ngamba ba yini. Et puis solution la bango nzamba yebi. Ah na sepela na verset moi dans la Bible ma joli. David a bizambe. Nangaba yinangai. Eza la ténèbre glissant. Molili pe mo selou. Moi selou me permet de te mutacha pa. Alléluia. Tango niso ko bonde ba nzambe. Bo bazo poursuivre nganzela na bango. Nzambe eza molili pe mo selou. So a cheka likola glissé. Moi a tere mezati. Alléluia. Comment se l'oublie la moutou mabé? On s'en a bien mouté à malamouga. Quoi que le peuple le kounaïté, mouté à pas mouté à l'an zambé. Alléluia, maman. Bible connaît la koloba eke. Nangama mosusu sous lumière. Nangama mosusu molili. Alléluia. Maintenant, verset 22 pour la soukissa, pour la prière. Verset 22, la Bible dit Les fils d'Israël entrèrent par le meio du mar en sec. Banana Israël, ma côte de maï, ya rumeur rouge. Maï ya koma, belé ya kokaouka. Continue, maman. Ya les águas foram comme un mur à sua direita et à sua esquerda. Donc ma mère est salinga bonanga bonzele kauka. Amen. Bola mona nzambe. Bola mona nzambe. Donc nzamba zo leksa mutumoko na mer rouge na mer ezaka ko kauka. Ozo traverser difficulté wa ezaka na vina yo. Ozo traverser ba passe no sala ko tungisa yo. Ba passe tungisa banda janvier. Tire lo. Kota ba mule umelite ta mikolo umelite lo baka ke na simbi yango evangeliste ngui fwene na nzela na malobana nzamba. Alleluia. Bakati si mai
mabele ya kokauka. Alléluia. Nana kosa makamboyo. Eza nzamboyo ngana ndimela. Nebite nzambe no azanani. Lesu nzambe no ba mimaka ina kipoya. Nzambe nzambe na yo bacheke na mukongo. Menazo ba nani akosa na makamboyo. Bana Israel bazo na fieri. Mira bana ko yemba. Bola muna zambi. Bola muna zambi. Do bola muna zambi zen calculable. Cosa désespéré te. Bango basa ki désespéré. Menza mabi passons à un autre bord. Popo ke la destiné na yo. Tango yo okacha na ngambo mosusu. Omona bitumbe koya. Mupepe koya. Me yo kangama zala makasi. Yebisa diable ki promesse pesa melangai. Bible lobi nangai. Les portes de séjour de mort. Di kouke na koufa. E kolonga ka jamais église. Même diable a commis mille fois diable. A kotika la kolonga église jamais. Pour la promesse. Et ça mototote mouta sala ki yango. Promesse za nzambe mouta sala ki yango. Soko yozo bundisa par exemple. Ba oye basa ya nzambe. Yozo dependa pema ya nani. Mama, batu wa depana na pepe manani? Ya zambi. Ah, tanisa ko, sonda mapimili opema. Kumbu nisa musana nzambi ti. Tika ba oba zo kata na ngambo mususu, ba kende ales. Paso a notre bord. Se la se trouve ta destine. Nebye ke, mbulo mobimba, ta muso simba ki angote. Mene na zo kroa, le Dieu de gloire, azo change waka. Pa yoza soko zola nangai fuka me pa yokutami na robonde la 2-3 minutes fuka me pa yokutami meme ma sije o etungisa ka vina yo eloko ringa ko sima na 2018 o simba ki angote na bonde lyo fuka me pa zali o simba yango pe yo ko seka o simba yango o comprendre ke nzambe asali ngangolo mema sije o etungisa ka vina o ebeke mo bag na yo ko peso repose sije wana te moi je na ko peso ka si repose na ngote mema etungisa libala na yo bana na yo tamo sozo ma l'avenir nous a troublé tamo sozo lo beke nga na mona su posa ko vivre te men zambe a o sekisa yo nzambe a o sekisa yo bano bengo biseka seka nzambe a o sekisa biso to bondeli zambe na pusane pa na yonkolo na tatoli monene na yo zambe na lobia toza zambe okosa kakategu yao na bikamu na lobia te baiba simba yo zambe baba sepela baiba kutela na yo zambe mo na bangwe shanja yawe baiba katisa na ngambo na yo basala ba mershwa zambe na ina libota zambe koma bangwe na ngambo na yo zambe na mema kopa ya moto teme na mauna ngambo na yo kune pa destine mwenye sima mina maboko na yo makambo nyoso yolo bafo bae na sela mokili oyo zambe yawe na bikamu na zozo ndima eke pa na yo eza vre e certe zambe ninga umeli na zala kondima wazo simba yango lelo basitasyo nyoso etungisa libota na yo zambe na yuko bonde la zambe na bikamu kolo ba eke nkolo biblio lobyete la renommée de Jésus était répandue. Tant que succès, pepe gloire à Yesu et qu'elle est partout. Batu ma balouka qui misse pas à Yesu. Tikeke te zambe maloba pe pire dans la boko na lelo. Yawe balola misu. Batu pa na yon kolo. Tant que ma konso bi yon zambe bako luke lo yo. Pepe ma ko témoigner. Ko témoigner zambe koza la eke kolo. Zamba sala bo moinangai. Nandi makite. Docteur aloba ki boye. Famille le baki boye, zambe nazo croire osaza capable. Zambe nazo croire na nzela ya sika. Mère rouge nyo so zambe. Wa se présenter ki libosse ya bana na yo comme obstacle Seigneur. Bazo traversango a sec maintenant. Bazo traversango a sec maintenant. Bazo traversango a sec maintenant. Yawe na kombo na Yesu Masia. Yo kanyo ndi konyo sonzama memeliore reketi na poko na lelo nazara kondi mankolo ozan zambe omoni sanga makama minene nebe te bandeko oyu balandi biso pe ba yaba kona na biso meme indifere a zambe
onction a yo fresh Seigneur et accompagne bango. Jésus Christ lui-même a tare ma pona ba vina bango. Molili na ngambo na Satana. Monsalulu na ngambo na Satana. Mais na ngambo libota na yo pole. Azambe na pole. Na zondi mayo zanzambe na pole. Ozo biki sa libota moko zambe. Tozo croire pe tozo ndima. Nzambo yo kosa kate. Malgré âge Seigneur. Oh, malgré explication menopause nzambe. Oh, malgré malobia te ma trompe Seigneur. Menebe te nzambo za au-delà. Na lola ba organe sili na nou tenkolo. Na lola ba organe sili na nou tenkolo. Yo pesa ba organe ya sika. Na zon ni manzambe. Ozo chaje organe moko siko. Par le nom de Jésus. Nzambe na zo croire. Ozo chaje organe moko. Isa ki ako koufa. Na nzoto andeko moko. Nzambe na zo ndima. Ozo restaurer li bala moko. Isa ki sou espoir te nzambe. Zambe na zondima ozo restaurer mayele ya mutuboko bayibaki. Ah Zambe na kati ya bana na biso Zambe ozo telemisa bana na zondima bana ba ozala mutu ya mboka oyo kolo yawe na zondima na bana la bota na biso Zambe ozo telemisa mwana oyo akobula verse mokili bako tuna tata na ezeki komo na enani tata na enani po amoni bana na bazala bango ebele me mwana modelo yo Nzambe oza capable ya kosala yango Seigneur mokolo moko yawe toko yoka pe toko mona bana na biso Nzambe kotomba manamboka oyo Nzambe na zo ndima ozo longola me rouge liboso ya bana na biso misala ya malamu Nzambe na deklare yango kolo. Bana biso ba distingué Seigneur. Bana biso ba sala ba master Nzambe. Bazala ba difficulté té. Nazo croire Nzambe. Poyo za Nzambe. Restauration ya mabota Nzambe. Nazo croire pe nazo ndima. Ce n'est la panique. Nazo croire yango. Bandeko nyonso Nzambe bazaki na ligne. Nzambe. Ba yeba yota ba yeba yoti. Nzambe biki sabango. Changer ma donner la bango Nzambe. Nzambe lelo changer ma donner la bango. Nzambe nazo croire pe nazo ndima. Wa Nzambe changer kati. Ozala même, ozala même. Olobi ti le Dieu tout puissant. Tika toute puissance na yo Nzambe. Bandota ba be comme mère rouge Seigneur. Moto ala na zolo tazola mara cimetière. Ezo kwaya au nom de Jésus-Christ Nazareth. Mutakela mbetu po ala la zola la lesu 4h 5h ben somni c'est la mer rouge et on la briser bazo traverser ango sec Seigneur Jésus ya pesa ba pongia ba bébé muto so lingola la lobina lali au nom puissant de Jésus faveur na yo Nzambe grâce na yo Nzambe ezali kolola biso Nzambe ne kotika chaîne ona maboko na yo. Yawe kanise la bango. Pona oba zaza kosala. Lokumu kembe zonge pano opuza Nzambe. Merci Seigneur Jésus.